Debrino original. Na salle d'accouchement toyoka yango. Nakopoti naloti ndoto eh? Na naloti ndoto na kimbangu batindi nga nalamba na chambre moko nayaki na petite soeur na ngai eh, mwana mama na biso mosusu azali oyo ando asakola wana eh, mwana 12 ans toyaki na ye sikoyo na chambre moko namoni mamakila batindi ngo babomi bangulu babomi batala bangulu ebele ekoya sedobe na chambre yango bato na nalamba nazwi na kati mosuni ya ngulu na kati bonga chambre tala makila et après nasimba mai mpo napase ngulu mpona nde nguma mwana azalaki wana nguma alingi aswa ngai. De Banza London TV avec Debrino original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV Original. Abonnez-vous. De Bruno Original. Abonnez-vous. Abonnez-vous sur la chaîne. Merci pour la confiance na fidélité bomesana kopesa ngai eh, mbote na balandi nyonso ya DML TV original. Mbote na yo moto s'abonner lelo, mbote na yo moto s'abonnaki lobi, mbote na yo moto balakisi yo ndenge ozwa likanisi. Mais nayebi biso s'abonner déjà mpo awa na kati ya DML TV original okozanga information te na temps réel et puis oyo eza vrai. Merci pour vos préférents ngai boyebisa ngai zer sifoleki bango na mosala kitoko oyo mesala kosala. Voilà, sans plus tarder, naza na mosali na Nzambe aza mopanzi na ngai ye nde tozobeta masolo, tokokumbela masolo ya mokolo na ye parce que ebele tosala différence entre révélation, entre prophétie. Ameka un peu kodécortiquer biso révélation eza nini, prophétie eza nini, et puis na makambo oyo euti kolekaleka basali na Nzambe mwa baleza kote kozanga te nde tokosola na servante de Dieu oyo na recevoir na plateau mokolo. Voilà, toza na baleza kote tokosimba simba entre autres tokolobela mystère des songes, boni boni bana na Nzambe, boni boni bandeko na biso bazo négliger ba songe, boni boni mutu na mutu akomi mpe kointerpreter na ndenge na ye sans pourtant consulter ba serviteur de Dieu. Donc toza na moko ya ba servante ya Nzambe oyo azala mopanzi na ngai. Donc merveille, Denis Merveille, soki toza même moral na yo kofungola caméra, bandeko bazolanda biso partout dans le monde bamona mosali na Nzambe, prophétesse Mama Valvojo na recevoir na mokalo. Bonjour et bienvenue. Bonjour mon frère Azer. Mbote na ba réponse bolanda biso. Boni santé, boni mosala na nkolo. Na ngolo Nzambe, ça va, ça va battre la vision, en tout cas par sa grâce to vivre. Par sa grâce ya Nzambe to vivre, mais ba vin ebele ndenge nini olegisi moment oyo mage ba difficulté mage oyo tozoyoka par rapport oyo bato moki bazoloba à ce qui concerne makambo ya basali na Nzambe, olekisi moment ndenge nini? Bon, nazalaki un peu à côté suite ya bainstruction Nzambe apesa nga. Na se retiraki un moment na nde koleka so na bamédia te. Alobelaki nga sur bapromesse parce que bana Nzambe ebele tozwaki baka batunaki sur promesse ya Nzambe, est ce que mwana elaka akufaka? Donc ezalaki baquestion bana Nzambe ebele bazoluka kozwa solution par rapport à ça, kozwa réponse par rapport à ça. Bapesa bango baprophétie ya bien, mais bazomona kaka ya mabe nde ezokokisama. Donc Nzambe aretiraki nga mpona ayeba susu kokotisa nga profondeur afin que nameka Nzambe réponse ya mituna na bango. Yango na se retiraki. Voilà, merci beaucoup. Nayebi ke oza na chaleur ndenge ose retiraki, okomi da tout près na Nzambe, pembeni na Nzambe. Oh, ok, oui. C'est que bato bazolanda biso lelo oyo baza na problème bakomeka un peu kozwa ata 80 90% ya solution na bango par rapport ya parole oyo okobimisa mokwa lelo. Dieu est vivant, il n'est pas mort, il est avec nous. C'est à nous comme un problème la biso devant lui et puis on sa solution. Voilà, merci beaucoup. Tokotamba, on a vu des sujets na oyo etali mystère ya prophétie, ya révélation. Récemment touti komona deux sœurs na biso batotika biso, entre autres sœur Tania Zola auti kokufa et puis na la fille oyo tiktokese auti kotika biso, sœur Aline. Sœur Aline ekuta azwaki na révélation bapesaki epa prophète epa pasteur na église. Et puis ça fait que nayebi te bino moko na molimo bokoloba eza négligence ntango mosusu bakende mpe basali mosusu baoriente mabe nde ekoze liwa na ye maloba mboka wa yo. Merci bana Nzambe, naza na mokanda na Job, tofongoli ba Bible na biso na chapitre 33. Kati na fongola. Du verset 14 à 18. La Bible dit ceci, Dieu parle cependant tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Et l'on n'y prend point garde. Il parle par des songes, par des visions nocturnes, quand les hommes sont livrés à un profond sommeil, quand ils sont endormis sur leur couche. Alors il leur donne des avertissements et met les soins à ses instructions, afin de détourner l'homme du mal et les préserver de l'orgueil, afin de garantir son âme de la force et sa vie des coups du clave. Parmi la prophétie et le songe que bandeko mibale bazwaki, il y avait des grands dangers na kati ya prophétie et puis ndoto wana. Bible etalisi biso Nzambe na bolamu na ye, quel que soit mabe oyo biso tozali, akoki jamais kopermettre likambo ekomela bana na ye, bakeli na ye, bikelamu na ye, sans que à prévenir. À prévenir toujours en avance afin que moto attiré, azala éveillé par rapport à un message oyo ye moko aloti ou soit prophétie bapesi to révélation oyo ye moko azwi. Très bien. Bandeko na biso mibale, après avoir kolota ndoto na prophétie, faki bazala précautionné par des gens oyo baza na domaine ya interprétation songe. Parce que lelo kopesa kolota ndoto, kopesa prophétie, cela ne veut pas dire koza na kati ya domaine ya interprétation. Ezosenga moto aza na mandat ya interprétation, ye nde moto akozwa consultation ya ndoto na yo. Eza nde tobelaka, tokenda pa bamédecin, ozoyoka mpasi, fa consulte yo. Après avoir koconsulte, asali baexamen, akoprescrire yo bakisi okomela mpo ozwa solution. De même, oye na message na yo, prophétie na yo, toyoki yango, tozongi nango lisusu ndenge Genèse 48 elobi, c'est-à-dire nde moto aza kolo ya kointerprete bandoto nyonso, barévélation, bavision nyonso. Alors atie na se baambassadeur na ye bazoreprésente mpona koaider bana na ye na kotrouver solution par rapport à ndoto ya négatif, comment koanéantir yango, na ndoto eza positif, comment kosimba. C'est un peu Voilà. ça. Mais merveille, balancez biso nanu élément ya la sœur ndenge bapesaki prophétie liboso ya église ya sœur Aline. Na salle d'accouchement, toyoka yango. Nakopo te, naloti ndoto na naloti ndoto na Kimbangu, batindeli nalamba na chambre moko, nayaki na petite sœur na ngai, mwana mama ya biso mosusu azali oyo ndo asakola wana, mwana 12 ans. Toyaki na ye sikoyo na chambre moko, namoni mamakila, batindi babomi bangulu, babomi batala bangulu ebele, ekola salle de na chambre yango, batinanga nalamba, nazwi na kati mosuni ya ngulu na kati chambre, tala makila. Et après nasimba mai mpona pase ngulu, mpona nde nguma mwana azalaki wana, nguma wana alingi aswa ngai. Nguma, mpo nazwi nguma wana, nabwaki, nabwaki ye nguma wana, akoti na chambre ya papa Marzi. Siko comme si papa Marzi ye mobali mama ya biso, mobali mama ya biso azalaki mpe kaka na chambre kaka pa ya biso ya Kimbangu kuna. Et après akoti kuna na chambre na bango, bango natiki sikoyo mwana ya pasteur Olivier akatelanga soso, soso ya mobimba, ya mobimba ya kotambola. Ngai akateli nga divisé par te. Ngai nayebisi: "Okateli nga soso mabe mpe poani oyo oyebaka kaka mosala te na vie na oyeba nini." Ngai ngo nazwi nabi moyen alamba yango te, comme si comme okati yango mabe. Soso mosusu, soso mosusu ya mobimba ya pembe na soso ya kotambola, soso ezalaka sacrifice, na kati kingo nabi voye bien nde basalaka mpona tusili nalamba ye. Namoni ndoto yango bizarre, chef bango mpe batie oyo naolamba misuni yango molili. C'est compliqué vraiment, nayebi te so elakisi nini. S'il vous plaît, ndoto yango eza trop compliqué. Merci beaucoup, merci. Moi commentaire, moi, ok, moi commentaire. Oui, comme nauti koloba avant, mabe soki eza liboso na biso, Nzambe na bolamu na ye alakisaka biso toujours na banzela ebele. Na nzela na yo moto oza concerné, soit na nzela n'importe qui utilisaka même moto ya liboma mpo alobela yo. Maintenant, lorsque la sœur, parce que kuna, je crois que le nani, frère oyo apesaki prophétie, je sais pas so aza na pasteur to ministère nini, apesaki ye bainscription, comment, baprescription, comment faire, mais on dirait moi négligence, parce que tu vois, ndoto eza eloko moko important, prophétie eza important, eza makambo ekoya. Alors eza ya mabe to ya malamu, il faut sikoyo motu ayeba kozala vraiment kotirer attention sur ça. Mais on dirait biso toza na négligence, bana na Nzambe, biso bato alingi mama osambela, parce que omoni, diable ayebi importance ya songe, bato ya misala mabe bayebi importance ya songe. Ndoto eza nzela oyo Nzambe arevelaka misala mabe ya motu. Tozotala na boye, tozomona toza bien, mais oyo ozoraisonne kati mpo na ngai osala nga mabe, seul Nzambe nini akorevela. Akorevela na nzela nini? Ya ndoto, ya révélation, ya vision, ya prophétie. Yango omoni bandoki babangaka bandoto makasi. Omoni moto ya misala mabe, soki aza pembe na yo, eloko ya liboso anda kobenga yo, azolakisa yo gentillesse, or que face cachée na ye aza moto ya misala mabe. Abanda kotunaka yo: "Mon frère, ça va? Olali bien? Oloti nini?" Azolinga yeba ndoto na yo, acomprendre soki Nzambe aexpose misala na ye. Parce que oliaka koyoka otela oloti bandoto moko, tozalaki na yo neti baolanda biso, tokota esika potopoto wana te, eza makanisi. Aza koembrouiller yo mpo na mission ne es'accomplir na vie na yo. Yango moni badiable, soki aloti ndoto, bazalaka éveillé makasi. Soki nazongi na Bible, na Genèse 41 8, Pharaon alota ye ndoto. Pharaon azalaki, il se croyait le tout puissant, c'est un roi, azalaki na nyonso, mais là alotaki ndoto, il était tellement, azalaki na esprit agité, il ne pouvait plus retourner po alala. Asali appel na bato oyo bakokaki kointerpréter songe na ye. Alors comme Nzambe nde moto apesaka esprit ya interprétation songe, bango to bakokaki te, basalaki appel na nani? Na Joseph. Mais même na Bible, babi ce qui est révélé est condamné. Nazokoma, est condamné par la prière. Donc matozwa Esaïe 38. Donc là asali appel na Joseph, Joseph a interprété ndoto, ayebisi ye badirective, ce que tu vas faire pour éviter ça. Ezalaki négative na ngambo ya Pharaon. Soki osali, boyoki voix Nzambe, tokoévite, mais soki osali teti, makambo oyo oloti ekomela yo. Soki olobi ce qui est révélé est condamné par la prière. Toza na Esaïe 38, tozwi à partir ya verset 1 5. Le roi Ézéchias, prophète Esaïe ekopesa ye révélation par rapport ya ndenge Nzambe atindi ye, abiyebisa ye ase préparé, kala mingi te akokufa. Ovandi kaka boye, bapesi yo révélation que non, okufa, mpo na yo ezali déjà côté négatif. Le roi Sakini, il a tourné sa face contre le mur en disant que Seigneur, il a commencé à prier, abandi koprier, parce que ça, soki asali attention te, atire attention te, ekoki kokomele bakufi. Babi non, je suis pas prêt à partir. Abandi koyebisa Nzambe: "Souviens-toi de moi, je marche dans l'intégrité, je fais ceci, je fais cela." Nazolakisa babonté oyo asala na mosala ya Nzambe. Mais non, sikoyo ce qui est révélé, condamné. Quand il a prié avec un cœur sincère, miso na ye ezotangi mai ya miso, ezobima. Donc omonake motu vraiment azalaki emporté, il était choqué. Bible elobi na biso nini? Le prophète abimaki kutu libanda ya ndako na ye te, directement Nzambe arévélé, ayebisi: "Ezonga, ayebisa, ainsi dit l'Éternel, na bakisele 15 années na bomoi na ye." Tu vois, sikoyo ce qui est révélé est condamné par la prière. Si Dieu a confirmé lisusu ke non, nalongoli kufa, nalongoli mabe, ndenge ya roi, tomoni ke non, aprié, azwi susu réponse pa mokolo apesaki message, alobi na ye ke non, nalongoli yango. Mais eza na baoyo bazolota, baprie, oloti ke bakundi yo, mais oprie, oloti susu te ke non, babimisi yo na kunda. C'est déjà dangereux. Donc so oza na bandoto ya bongo, il faut être précautionné par bato baza mandaté na domaine ya songe. Donc si arrivé que prophète, pasteur quelconque amoni danger moko mpona yo, aprié mpona yo, c'est que na moment wana prière eza nano effet te? Likolo likambo eza prophète te. Moto akolinga yo koleka yo aza te. Donc il faut Nzambe abanda na Mais prophète apesi mwa message. Wana. Apesi roi Ezekias message. Akoki mpe koloba ke non, naza roi, prends l'argent, va prier pour moi. Amoni ke danger eza na ngambu na nga, c'est ma vie qui est en danger. Je dois préserver ma vie. Prophète nani, roi asambeli. Roi leli. Roi mpenza motema ne eza polele, abandi kosala repentance. Seigneur, souviens-toi de moi. Il est miséricordieux. Directement apesi révélation, nabakiseli 15 années. C'est-à-dire nalongoli liwa, nabakiseli lisusu bomoi liboso na ye. Eloko nde biso fo tosala yango wana. Prophète akoki koprier, mais il faut ayebisa yo ke non, Nzambe wana apesaki yo message ya mabe, namoni kaka Nzambe wana alongola. Ce qu'on appelle la révélation. Ce sont des choses que oyo ekomelaka biso, on s'attend pas à ça. Eyaka direct, donc ezalaka volonté divine. Elekelaka siko baoyo bakomisa message lokwa ya bango, opesa moto prophétie ke non, ndeko namoni okufa, apandisa yango, napesaki prophétie okufa, soki akufi babeteli nga maboko. Non, message eza ya Nzambe, eza ya biso te. Nzambe akopesa message oza na négativité, mais quand tu pries ou le concerné a prié ou bien moto amemi message asambeli mpo na yo, révélation ya Nzambe eyeke non, nalongoli liwa wana, napesi bomoi. C'est ça ce qu'on appelle la révélation, la volonté divine. On peut pas les contredire. Nde bato bayaka, tomoni Congo, Barwandais bakoti, bapille. Oui, eza message oyo Nzambe azo avertir biso, mais c'est à nous encore de retourner face à ces dieux là afin d'implorer miséricorde, révélation na ye lisusu eya, alongola mabe kati na mboka na biso. Mais tokoki oloba te ke non, tomoni mabe mpo na Congo, tozela, tobeta maboko. Non. Alors, il y a certains serviteurs de Dieu, bazaka amoni likambo mpona moto, abipesa yango offrande ya temps, ngai nalelama epa Nzambe na ngai po akangola wana situation wana. Wana ezalaka ndenge bato bayokanaka na mosakoli, parce que Mosakoli ayokani na Nzambe te, bato nde bayokani na mosakoli. Non, par rapport à son temps. Écoute, nga napesi yo message, ndeko aza, nazomona boye na boye liboso na yo. Yo nde sikoyo il faut sacrifier temps na yo mpona au moins te ezalaka moment tobeli, tose retiraka ti oprésente mission te, nakonzi, il faut nazonga, nalia, na paraître bien. Eza de même so bapesi yo profession eza mabe mpo na yo, oyebi ke non, nazwi likambo moko boye ya mabe, mais il faut mpena se retirer, nakota nanu prière, Nzambe ayeba kolongola likambo wana. Mais yo yo ozosala délire, mosakoli wana avandi asambelaka mpo na yo, mais il faut motiver, mais ezali eza mabe te. Est-ce que manière dont Non, ya kosala dire que non, bongo eza ainsi dit l'Éternel ou eza sentiment ya pasteur, ya prophète, ndenge Eza sentiment amonaki? te. Bible elobi nini? Esika bokei, soki bayambi bino, pambola bango. Quand on dit esika bokei bayambi bino, koyamba eza koenglobe tout. Bayambi bino, bapesi bino kiti, bapesi bino esika kolala, bapesi bino bilei ya kolia, tu vois, bopamboli bango. Mais esika oyo bayambi bino te, bobima, bosekue makolo na maboko, bokoki mpe Bokotikela komotiver bango bango. bilakeli mabe. Ben, c'est ça, c'est la Bible. Pasteur oyo azo sacrifier temps, omoni mosala tozosala, papa, ce n'est pas facile. Moi, un moment, avec les études, ils ont posé un problème parce que oza tout le temps pour prier pour les gens. Moto akozala aloti na ye ndoto boye, azokoka nde osambela te, azwi yo wana mpona ointercéder mpo na ye. Soki omotive ye, ou bien peut-être aza na équipe mobimba intercession, tu comprends, motu mpo asambela mpe mpona yo, papa, soki aza na nzala, osambela te. Il faut mela mwa ti, alie mwa semoule, aza na équilibre, osambela. Mais libumu eza na nzala, osambela mpona okwani? Mais vous, vous êtes des serviteurs de Dieu. À un moment, bah, nazo se sacrifier pour na brebis na nga. Mais on va pas te, hein, ba brebis. Bapate, oui. Mais nazo se sacrifier pour na bango. C'est ça ce qu'on appelle un sacrifice. Tant qu'on commis déjà, hein, il faut motivation moi qui est na sima. C'est que ça sacrifice te. Non, est-ce que tu n'as pas compris ce que je dis? Ndeko akosambela mpo na yo, akota mabondeli, akozala ye mo te. Comme nga nasalaka na ngango, nasalaka na ngango, mais bato baaccompagnaka nga baza baresponsable, baza na bana, ake mosala ya Nzambe mpo atikaki mpe nzungu mai eza te. Mais soki aye esika bapamboli, ata na mwa sakombi ya fufu, ake alambi, bana ne balie, ata Nzambe esika azali osepela, mosali na nga aza bien, bapamboli ye, Nzambe mpe opamboli oyo en retour. Donc c'est pas mal, mais dire que na négocier na Nzambe na mbongo là, non, non. Alors, comment est arrivé que moto moko azalaki na complication moko quelconque, autant mosusu na nsima yango ezali barévélation ebele, bino baserviteur de Dieu bwando omona ke ntango mosusu akokufa, ntango mosusu akobebisa mosala na ye, mais Nzambe asali ye grâce, bamatisi ye promotion, ekomaka ezalaka Nzambe nde moto alobaka il faut apesa action de grâce ou il faut ye moko asala volonté ne? Po ya tant de serviteur de batiaka kuna montant, pesa biso montant, temps. Mpo biso nde tobengi Nzambe mpona Question na comprendre te. Moto azali na badifficulté. Azali na badifficulté moko quelque. Un moment Nzambe apamboli ye. Nzambe apamboli ye. Parfois ezalaki azali na problème na mosala, balingi balongola ye mosala. Bapamboli na nzela mosala ya Nzambe to na nzela na ye moko? Nasisa question. Azali na problème na mosala to mosusu balingi balongola ye mosala par rapport ndenge abandi osentir baguerre na mosala etu etu aye, soit ntango mosusu yo ozalaka na ye, Nzambe alakisi yo ke oza na bakomba boyeboye na boye. Ça fait que olie akuta na malheur wana, Nzambe aleve ye susu davantage, amati grade na mosala. Est-ce que c'est toujours obligatoire, il faut appeler ça action de grâce, action de grâce plutôt epai ya mosali na Nzambe? Et puis mingi bakendaka mpe mosika, batieli monta moko boye. Là, ça dépend de la concernée, ndenge azosentir oyo ezowuta na motema na ye. Soki akobénir mosali na Nzambe to akobénir entourage na ye, ça ezoengage na ye, okoki oforce ye te. Si ça verrait qu'abénir mosali na Nzambe te? Mais c'est pas aussi grave. Maloba mabe elandaka oyo akosali boye, okomona koyela yo. Non, faut pas maudire. Non, non, faut pas maudire, mais ye moko conscience ndenge ointerpeller, c'est ça. Eza bafonde ebele epesamaka, ezalaka conscience esali ke non, il faut napesa. Mais soki ezaki aye alaki yo, mais asali na ye mpe tamoni kaka eso alaki yo mpe nazwi, Nzambe apamboli nga, akomi obeta calcul so nalongola so ata 10 $, ekosala su manka, acontinue na ye bongo. Mais jour likambo ekokomela ye, aretourne lisusu mpa mosala Nzambe. On a vécu des choses là. Non, moi je reçois toujours, je reçois mutu que non, azali na badifficulté, aconsulte ngai, alobi na nga kutu te directement, tozosola na ye révélation, Nzambe alakisaka ya na problème mabota na ye, toza problème mabota, mais nde naokoye mpo na yo, namoni mwana mobali na kati ya libumu na yo, namoni na maternité oseka, abandi oseka, merci. Après un mois tosola ne soki namoni atindi nga photo ya biloko ya bana balete, naseki mpe apesi kuna mwana mpe kombo mama. En tout cas na alaka kutu eloko moko ya makasi na koloba ngo awa te na média ya monta makasi na bi. Ok, gloire à Dieu. Et puis akenda na ye mpe nga mpe nakipaka na nga te. Après, camarade oyo atiaki nga na ye ya contact, nazoyebisanga que non, sœur akutana bacomplication, mais moi j'avais pas maudit la sœur. Bacomplication, akonda, akota ndako, zemi ezocompliquer ye neti elongwa, makambo ebele, azoyoka sikoyo soni kozonga envers yo parce que alakaki makambo ebele. Ngabi non, biso toza soka bapoubelle, Nzambe atofingi ye, atorenie lelo, lobi soki ozongi oyamba biso, toza baambassadeur, toreprésente. Yebisa ye abenga ngai, Nzambe osala quelque chose. Donc ayokaki ye mo azali na culpabilité, mais j'avais pas maudit la sœur. Ok, merci beaucoup. Bana na Nzambe, j'espère que moto na moto azwa part na ye. Bon, question moko naza nango awa: différence nini ezala entre révélation, vision na songe? Ok, gloire à Dieu. Le songe se passe pendant qu'une personne dort. Le corps est endormi, l'esprit est disposé pour voir des choses. En réalité, dans l'homme, c'est l'esprit. Alors, pendant le songe, moto alalaka te. Moto aza composé, il y a trois esprits, l'âme et puis le corps. Maintenant, nzoto de moto, omona moto alali na mbeto to na canapé, mais esprit na ye ezovivre makambo. Parce que bato balalaka na âme na corps eza mabe. Po eza moto so alali, alali ata mbula ebeti, oyoka te, aokama mbula ebeti na ntongo. Alali profondément. Ah, mabe. Moto ifo alalaka ndambo, nzoto elali, mais esprit na ye eza toujours disposé, eza éveillé ya koyeba mabe soki ekoti, soki mabe omonake moyibi akoti, mais son esprit aomona olaka, azolamuka. Donc Nzambe interpellé que non, telema, mabe ezoya. Tu vois, différence, bon, eza différence ya makasi te, mais eza kaka nakopesa exemple moko mpo todéplace, tokoutilize moto, voiture, bus, mais nyonso tokomisa so na destination eza lolenge moko nzela bamessage eyaka. Et puis révélation eza fait moko inattendu qu'on apprend soudain, donc manifestation et la volonté divine. Omoni ndenge le prophète Isaïe akendaki auprès ya roi, ayebisi ke non, Nzambe alobi na ngai bonga mozokufa. Quand le même Nzambe wana ayebisi ye, yebisa ye akufa su te. Tu vois, révélation. Donc Nzambe alobi, un moment mosusu achange na ye parce que message eza ya ye. Nzambe aza dictateur te, Nzambe aza Nzambe eka ya rigueur te. Non, non, oui, oui, non. Donc akoki mpo oyebi so message oyo et puis achange oyo lisusu mpona bénéfice ya mwana na ye. Sikoyo elekelaka baoyo bakomisa message lokwa ya bango: ngai napesi ye prophétie, okufa, ngai so nalobi likambo. Non, tu te trompes. Nzambe nde soki alobi likambo à travers mosali na ye, mais Nzambe wana alobi mabe mpona Mais mwana Nzambe na mpe aza ye. basali ebele. Nzambe wana mpe akoki mpe kolongola mabe wana, ekomi malamu. Maintenant, vision eza perception ya miso ya molimo par miso ya nzoto. Donc esalamaka ndenge navandi boye, miso eza polele, nakoki directement kopercevoir makambo ya peu de temps, mais eza na explication ebele. Donc tout d'un coup namoni makambo moko ebele oyo ezake nga moko namoni yango. Eza Moto aza polele. Kote amona yango te, mais kani navandi mpe naotambola, Nzambe afongoli nga miso ya molimo, directement namoni likambo, namoni eloko boye. Non, biso tomoni yango te. Wana nde babengaka vision. Mais eza na baprophétie, eza kaka nzela oyo Nzambe kaka aéveillaka bana na ye mpona façon ke bayeba kozwa baprécaution à ce qui concerne le danger oyo se présenter devant bango ou bien oyo ekoya plus tard. Voilà, tobeta na mwa lisolo ya prophétie, mpo yango mpenza ezoboma mpenza mokili mpe ezosauve na mopanzi mosusu. Donc tokodiscerne ndenge nini ke prophétie eza vrai na oyo eza faux? Bapesi, napesi yo prophétie, ndeko, tozwaka ya malamu mpo bato balingi bolamu. Ndeko, namoni baotombola na mosala moko boye, balobi biso par exemple par mois 10 000 $. Osepela ti? Makasi. Alors, po confirmer yango, yo mpe il faut ozwa message wana. Yo moko. Yo moko le concerné. Donc prophétie nyonso bapesaka moto, Il faut, oui. yo moko ozwa Il faut yo confirmation. Moko ozwa confirmation. Omoni berere ekota, yo yepa na nga se Nzambe alakisi yo na oza mwasi ya vie na nga. Nga namoni te oke yo otrompe nga. Donc outiliser faiblesse na nga moko na baproblème oyo oyo okosi nga. Ebele babala mibali ya vie na bango te, badétruisa bavie na bango bongo. Parce que ngai, il faut Nzambe akutanisa biso. Yo ozwi message, nga mpe ya kote na nga nazwi message. Jour tokokutana, mwa contact moko boye spirituel esalama. Tu comprends? Eza makambo ya molimo, hein? Je sais pas comment l'expliquer. Donc là tondo ovanda, ata yo olobi na nga to avoue te, mais je sens que Nzambe atie nga, hein, bolingo moko boye, nalinga yo. Yo mpe kote na yo kuna nazosepela na sere na sikoyo tokokutana nde te. Nga mpe nalotaki boye, ale prophétie na biso ekokani. Mais prophétie moko te koki kopesama sans que concerné amona yango te. Non, confirmation faut ezala les deux côtés. Oh. Eh, ou bien kozala na problème oyo yo omonaki yo, nga na ye te. Ma sœur, merci. Nzambe akosaka te. Alobeli ye ngai, yo so oyo confirme ngango. Omona biso, non, naza na basala, Nzambe alobeli nga 5 fois. Mama na biso mpe ayebisaki ngango wana nde. Ata yo moko omona te, faut mwa proche no pa mona. Oui, faut ezala confirmé Aconfirme. par trois ou deux personnes ke non, wana nde eza prophétie. Ke oyo eza prophétie kaka pa motu moko te. Nzambe alobelaka motu moko te. Akopesa message, mais il faut baconfirmation ezala. Mais mosali na Nzambe moko, nakocite kombo na ye te awa pour éviter bamakambo mosusu, alobaki mwasi ya motu, mobali ya moto azalaka te. Mwasi ya motu, mobali ya moto azalaka. Azalaka te. Donc selon nde bato baba, Nzambe alakisi ngai yo mwasi ya vie na nga azalaka te. Te. Wana ezala choix personnel, ezaki bonzoto, eza makambo molimo te. Bah oui, parce que makambo ya bolingo, mon frère, il faut pas confondre. Ebele batrompa bato, ebele bakwea na baerreur. Makambo ya bolingo eza makambo ya nzoto, parce que okopase reste ya vie na yo na Na motu motu. Oyo oza koadmire, oyo ozolinga na kati ya motema. Maintenant, quant à nous les enfants de Dieu, mpona kokweya na erreur te, na libunga te, nasepeli na yo, nazwi choix na yo, naki présente pa Pa Nzambe. Nzambe, Nzambe nakomoni motu kingandi. Si. Orienté biso. Namoni ye, en tout cas Seigneur, nasepeli na ye. Mais soki baza na makambo moko ya mabe, bacomportement moko eza malamu te, Nzambe yo changeaka mitema ya bato, simba ye achange mpo na gloire na ye. Bosa aza na banzela na yo, sepeli na ye kote koma problème yango wana. Ale par là nde Nzambe akoloba ke non, okomona ke non, Nzambe aconfirme. Ata na bato bandotemia libala na bino, bakolota ndoto te. Nzambe Nzambe alakisi atuka bango. Confirme nga mobali wana zer aza mobali malamu oyo kuna mpe alekoti, ok. Mais soki neti oloti ke no, mwasi ozosepela na ye aza kitoko physiquement, spirituellement, quand tu dors oloti ke no, botambola nzela yango eza potopoto, là il faut pas t'engager. Soki bomonaka Eza malheur. Mabe. Eza mabe. Ovivre malheur makasi na foyer na bino. Bapotopoto, kolota da bandoto na bapotopoto, kolota ndoto déjà oza ozolinga okende toilette, odégage, alokuti mutu na kati lokwa aza déjà occupé. Donc oza na baobstacle ebele na vie na yo. Parce que na domaine ya spiritualité, tokokutana na mosali na Nzambe moko te aorienté biso so tolota bandoto ya bongo. Donc nga déjà nalingi na nga, me nalota bandoto ya bongo. Décision eutaka epa Nzambe. Quand Dieu dit non, il faut kolanda Nzambe. Quand il dit oui, il faut kolanda, parce que so osantete, ebele basanteta bayebi suite. Ndenge suka soki nayebaka, abebisi mpe vie na, oboti na mwasi, bana 6, bana mpe bango bamalheureux. Papa akimi ndako, mama mpe kuna. Vie na nga nakoki kosala makambo mosusu, nalekisi yango na libala. Donc libala eza eloko moko boye, il faut kokende yango malembe malembe, il faut kokende yango malembe malembe. Tozala kaka emporté na sentiment nzoto te, toyeba mpe koconsulte motu okolo libala oyo ye moko apambolaka libala uta jardin d'Eden. Abaki: "Il n'est pas bon que l'homme soit seul, cette fois-ci je lui ferai une aide semblable." Donc ye nde kolo libala, il faut tozonga epa na ye. Nasepeli na motu oyo na présente so alobi te, otika. Eza mpe na bamisusu basala Nzambe ebele, baobala te mpona bongo. Akutani mpe na motu boye, Nzambe mpe alobi non, non, c'est ça. Voilà, à ce qui concerne quand même prophétie, lelo ekoma okutani na motu moko, apesi prophétie: yo kobonga, okokende Poto, okobala. Mais omona moto yango, vie na ye olekaka na moment atroce, mpe na suka akufi na kokufa, ese réalisé te. Baka wana eza tellement trop. Ok, là nazongi su na Joseph, na Genèse 37. Joseph alotaka bandoto, ezalaki mpona bonheur na ye, lere bainterprétele ye. Et puis par suite, mpona Joseph asimba bilaka wana, atambolaki na kobanga Nzambe. Il faut pas comprendre des choses. Tomoni ete esika Bible elobaki ke Joseph atambolaki na basi ya bato, parce que kokóma akomaki na Égypte, Potifar arécupéraki ye. Mwasi ya Potifar alingaki ye. Na batanke na bandenge lelo mpe bajeune akini alobaki oyo eza opportunité, basaisir opportunité na gouverne ndako likolo nango. Lisusu mwasi moko ya kitoko alingi nga. Lisusu Bible mpe elobi ke non, Joseph, il était beau de visage. Yango so Bible eza kokumisa motu, akoba mpe na kosala nanga bamakambo wana. Mais Joseph azongi na bilaka, alobi: "Oyo namonaki yango te. Papa na nga alobaki na nga na kozala élevé, bakongumbamela nga, bandeko na nga mpe bainterprétaki bongo. Mais est ce que élévation na mwasi ya bato?" Joseph aboyaki, mais aza mwana mobali moko apasse temps na ye na souffrance. Bandeko ne bamaltraité jusqu'à ce que baluka baboma. Eloko ezalaki na volonté Nzambe te, bateki ye. Et puis Potifar azotuna ye: "Bandeko no batekaki yo pourquoi? Mpo nazomona oza motu moko malamu." Potifar akenda kosokola, akweyisa or na ye. Joseph alokota, apesa ye, elekela Potifar. Mais comment bakomaki na niveau ya koteka yo? Mais ere mwasi na ye alobi ke non, soki osali makambo nayebisi yo te, na okosolo makambo, jusqu'à ce que akangi ye, atikali na elamba ne comme preuve. Akoki mpe koloba ke non, nga mpe na yuma, nazonga kaka mabi. Non, atamboli na obanga Nzambe. Abi: "Ok, oyo nyonso ekoya, eya, mais pourvu que Nzambe ayebi ngai na mabe te. Oyo bato mokili bakoyeba ngai na mabe, c'est pas grave, mais ata trop tard, Nzambe akobimisaka ya vérité." Atambolaki na intégrité, akoti baprison, réputation na ye ebebi, mais azalaki toujours na crainte ya Nzambe, jusqu'à ce que jour moko Nzambe ayaki kokamwisa ye, ayaki kogouverne mpe mboka lokola Égypte. Kozwa prophétie ya malamu eza te lokwa Nzambe apesi nga prophétie. Mwana bilaka bakufaka, okufi mpe na prophétie non. Mais non, et c'est réalisé te. La faute, c'est à qui? À toi-même, ce n'est pas Dieu. Il faut korespecte, kotambola na intégrité. Nzambe mokolo ezali akamwisaka biso, jour moko inattendu boye, okamwe mpe bolamu elandi yo. Tu vois, c'est ça. Mais basali na Nzambe ebele bayebisaka bana na Nzambe bongo te. Ntango ozwi prophétie, tambola na alima, tambola na ekenze pour ne plus operdre bénédiction eza na nsima prophétie yango. Ye azopesa prophétie na posa ye nde akomi Nzambe. Awapesa prophétie te mpo akotisa motu wana na Nzambe, relation na ye ebonga. Awapesa prophétie mpo prophète nanga so alobi makambo wana, alobaka nde ekokisaka. Eza erreur oyo basakoli bazomema bana Nzambe. Pesa ye prophétie: "Ndeko na ngai, namoni boye, namoni boye." Mais po ekokisama, ndeko na nga, kangama na Nzambe. Nzambe wana okamwisa yo. Quand on dit kangama na Nzambe, banga ye, tambola na obanga ye. Eloko eza ya yo te, kozwa te. Mwasi motu kozwa te. Mais soki ozotambola na kobanga Nzambe te, prophétie wana ekokisama ndeni? Nzambe aza juste juge. Nzambe aza Nzambe aza juste, alingaka bainjustice te. Lero yo ozosala makambo oyo eza na gloire na ye te, bato ozoyokisa mpasi mpe bazosaka yo makambo ozosala yo. Ozela Nzambe akofuta lero, baozongaka Nzambe akofuta yo. Mais Nzambe akofuta yo, omona mpe oyo kokufa no lokola soso boye. Mpe profession yango mpe ekende yango mpe mai. Bongo bato bakutana na chance eloko pamba, ata mosu abanga, atambola na crainte Nzambe te, amelaka masanga, basi ebele, vie ya loyenge, mais cope nyonso asalaka esimbaka kaka. Wana sikoyo azotambola mabe, mais molimo na ye nde un jour akufa, eza eza perdu. Parce que la Bible nous dit quoi? À quoi sert un homme de gagner tout ce qui est dans le monde si un jour azoperdre molimo na ye? Tout ça eza vanité. Okoki, nga namona moto aotonga immeuble, immeuble ya monene, immeuble esili inauguration, lobi akufi. Baoyo bamonelaki yango mpasi te, bayo dondo baweleli, baweleli baappartement. C'est ça, eza mpe na bato bongo balobaka nga asambelaka nanga te, mais nyonso esala nini, esambelaka nga. Mais siko keba, moto asambelaka azosouffrir. Keba, ako Nzambe akopambola ye na yo. Motu ozwi babomengo na nzela moyibi, ezwi yo temps, mais ye na jour moko akoki orécupérer nyonso wana oyo ozwango na 10 ans. Bénédiction ya Nzambe eza bongo. Wana soki ozotambola na crainte ya Nzambe. Ah oui, donc Nzambe akobénir yo, osala no effort te, ezwaka temps, mais omonaka eloko oyo ye asomona moyibi, mais ngai nayibi te, eyelinga facilement, parce que ye kuna omona yeke aza na bomengo, malalaka te. Conscience eza ko interpeller que non, eloko nini naza nango eza yanga te, eloko na escroka yango. Balalaka te na miso ya bato, bazolinga batromper les gens, mais kati na bango bazanga kimia, or que kimia eleki nyonso. Merci beaucoup. Kimia eleki, eleki nyonso, elobi mosali na Nzambe. Lelo na mboka na biso tokomi na problème moko sérieux, naloba vis-à-vis ya bino bato na Nzambe, par rapport ya tokomi mpe kojuger bino na bacoin na biso. Lelo tokoma tolali boye, tomonaki mosali na Nzambe moko boye bapublier motagalisation, tomonaki nde tomona sœur na biso oyo na mikili ya Poto, oyo tomona bavideo na ye, ye moko aza komisepelisa. Et puis il y a tant de pasteurs oyo tomoni bavideo na bango oyo tocircule année mobimba. C'est dit à quoi? Eza basigne ya temps de la fin te? Ok, natanga Bible. Naza na Proverbe 33, Proverbe 30 33. Car la pression du lait produit de la crème, la pression du nez produit du sang et la pression de la colère produit des querelles. C'est-à-dire, na nyonso tosala, sentiment ekoki kozwa contrôle ya bomoi ya moto te. Moto nde faut acontrôlaka sentiment, parce que soki oza tu te laisses emporter par le sentiment, un jour avenir no ezala détruit. Nde bato bazolobaka no eza video ya 2014, mais lelo na 2022 eodétruire sœur mpe corps à Christ mobimba, parce que aza prophétesse oyo atelemaka liboso ya apambolaka bana Nzambe na connaissance oyo Nzambe apesi ye. Kote wana totala kaka aspect ya bana Nzambe te, mais moto nyonso aza ekelamu ya Nzambe. Le corps, c'est le temple du Saint-Esprit. On peut pas commencer à détruire le corps à tout moment. Tozomona bato bazoprotéger bachaire là où les pasteurs prêchent, kosimba te ya dadi, kosala boye te, mais Dieu n'habite pas là. Dieu habite dans le corps, mais pourquoi corps yango biso toza koexpose yango à tout moment? Eza baenseignement oyo ensemble oyo bato balobaka église, parce que moi, l'église, c'est nous. Il faut babanda koinjecter bafidèle na bango. Omoni ndenge tomonaka bandeko na biso ya bakote misusu oyo batiaka bamaquillage te, balataka biloko ya milai, ekoma coutume mpona bango. Soki alati boye, mabe. Donc eza coutume. Donc il faut bainjecter eloko wana, bato bayeba importance ya corps. Le corps, si tokoki kodétruire yango te, sinon te nazo se détruire moi-même, tu vois. Likolo ya sentiment moko ya quelques minutes, ndeko azali exposé oyo eza que non, ça fait mal. Nga nakoka komona babiloko ya bongo te, même na telefone na nga nalingi kutu kovanda te. En tout cas, nakosenga bato nyonso eza na biloko wana, eza na batelefone na bango, c'est le moment de supprimer, parce que yo kozocontribue na péché. Sinon azala makasi. Donc il fait kaka otali yango, contribuer na Et péché. puis biso toza exposé na bamédia tout moment, nous prêchons la parole de Dieu. Il faut tolinga kokokima étape ya préparation te, parce que quand Dieu fait l'appel à une personne, il y a toujours étape oyo eyaka, eza ya préparation, ya brisement, oyo makambo ya mabe tozalaka nango, ya koyina, ya kofinga, ya bitumba, baposa nzoto. Eza moment oyo Nzambe abrisaka yango. Omonaki likambo mpo nanga ezalaka grave, mais lelo, ah, ça ne dit rien. Après apesi yo mission, okota maintenant na champ de bataille, esika banzube ezali, oza bien protégé. Ata sende donc ekoti yo, ekokota mpenza te, esalo mabe. Mais étape wana, basala Nzambe ebele bamoleka yango, balingi kaka appel, mission. Ozomona ebele bazokutana na ba bazotombe bavictime ya basextape. Si nakociter kombo sœur Christelle Gambela, ndenge video na ebimi mpe, tant que bino corps de Christ, bana Nzambe, est ce que akoki kocontinue mosala na ye oyo tosenga amizongisa ya susi na sa makolo ya Nkolo? Sœur oyo sextape ebimi aza na problème na moto ya mokili te, aza na problème nde na Nzambe. Nga namoni asalaki émission, asengi bato pardon. Non, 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 non. Fallait pas. Tu n'as pas de compte à rendre avec les gens. Oza na compte à korendre na Nzambe. Zongela Nzambe wana avec un cœur sincère, senga ye pardon, parce que Nzambe, temple oyo opesaki ngai ezali esika oyo ovandaka, ngai namemaki yo na bandenge mosusu. Nzambe wana olimbisa ye, et puis akopesa ye badirective comment faire. Soki sinon, retire toi na besoin nalobela osu makambo mosusu kolia na kozongisa lisusu oyesu na ampleur ya makasi. Opamboli bana na Nzambe, ye to apesa ye badirective, parce que nous akoki osenga biso pardon, oui. Lobi soki azongisi mosala, bato baboyi moi teke atamboli. Est-ce que se retirer ngo mpe chanzaka eloko te? Aprocédé mabe. Mpo eza na frère mo mpo anoyembela biso, ase retiraki, mais azongisi na même lisumu. Est ce que koretire ngo bazoke epa Nzambe to oretire congé? Toyebi te. Moto azozwa congé na ye moko, c'est tout. Mais kose retirer na présence ya Nzambe na kose retirer na mibatami mpona ezela no mopepe ebima ekende, et puis ye momo nazongi la, eza buzoba. Mais kose retirer sincèrement na présence ya Nzambe, ye apesa badirective, ce que tu vas faire, parce que c'est Dieu qui l'a appelé et non pas non nous. Non, est ce que mosali na Nzambe oyo aza mpenza na bandimi ebele, to mosusu plus de 100, 500, akoki koencadre bango sans pourtant ye moko aza non marié? Kosalela Nzambe na mariage eza de pair te, ne vaut pas de pair, parce que omona que libala eza, ce n'est pas aussi une finalité en soi. Libala eza biloko ya mokili oyo eza que pendant nous vivons, tozobalana mpona koconstruire un foyer moko. Et puis libala esukaka na mokili, ekendaka na lola te. Depuis vane qu'on a demandé à Jésus que non, mwasi oyo naobima na ye lelo, so nakufi, ndeko na nga zuela, tokufa biso nyonso na lola, oza mwasi ya nani? Ok, Jésus alobaki ke non, kuna mama mwasi ya moto ezalaka te, bino tu boza lokola baange, boza wana mpona kosanzolanga. Donc kosalela Nzambe eza kaka te qu'il faut ozala marié te, ce n'est pas vraiment important. Mais yango esala mpe ke baserviteur de demi bakwea na makambo wana, po aza na mwasi te, nzoto mpe eza na baposa nango. Nzoto eyaka na posa nango soki Nzambe abrise te. Mais soki Nzambe abrise, nzoto ezala na Se Nzambe abrise, okobeta mpe 20, ozaka yo moko. Oui. Wana Jésus Christ kaka to na Tomekola kozala to basali na ye, tobeta. Merci beaucoup, mosali na Nzambe Valroger. Tokomi koshite vraiment na suka ya traité moko ya lelo. Emo mpona bana na Nzambe oyo bazalaki lésé par rapport à makambo bamoni durant année oyo, depuis kaka tobandi ba 2000 oyo, ta makambo ebele ebimi, emo mpona bango? C'est le diable, c'est le diable. Nazwa déjà révélation moko sur makambo oyo ya basexe oyo. Donc diable vraiment mosala nde azosalaka yango wana, kosambwisa bana Nzambe et puis temple ya Nzambe. Sinon tosambelaka mpona kobongisa relation na biso na Nzambe, tosambelaka mpona moto te. Se moto akwei, eza problème na yo te. Yo continue nzela na yo, lesali est individuel. Na bato nyonso to oyo boza na baproblème oyo eza bandoto oyo bozolota ezocompliquer bino, c'est le moment ya kozala précautionné na bato baza na domaine wana. Sinon okofournir baeffort nyonso to kosala mosala, mais na nsima nango okozwa na yo résultat malamu te, parce que esprit no eza combati. Lorsque l'esprit est combati, le corps eza nango échantillon ya pamba. Moment ya koluka Nzambe yango oyo, ya kokondane bandoto na prière, afin que Nzambe mpe ayeba koconfirme que non, oyo balandaki yo, oyo bazotungisa yo, tozwi tolongoli yango. Neti bandeko na so boza libanda, bolotaka bandoto mingi, boza na Congo, bovandaka na Poto, depuis okenda Poto osala 17 ans, plus de 10 ans, olotaka Poto, tolotaka kaka Afrique, eza déjà basigne moko mabe. Mpe lelo ozolota Afrique wana, il faut eza na message moko important oyo Nzambe amemi yo mpona alakisa yo, oyo eza kobloquer yo, ou soit solution moko boye na kati ya Afrique tokoki kozwa. Mais quand ozolota ndoto na kati ya Afrique, la ville est passée na yo, ndongo ozalaka kosouffrir ti lelo, elataka eza esprit moko ya réclamation. Ndeko na Poto wana, to force nyonso kosala ekosimba te. C'est-à-dire qu'à partir de l'interprétation du songe, comme nous dit Genèse 48, n'hésitez pas de nous appeler, toyeba nde toguider bino pour trouver solution afin que vous sauvez âme et puis corps na bino. Voilà, merci beaucoup, un grand merci na batutu bokolanda biso partout dans le monde. DML TV toujours likolo. Bo s'abonner, bo s'abonner, bo liker émission, bo commenter, puis bo partager. Eza kaka mpona ko ko kolamusa conscience ya bana na Nzambe, bayeba ke Jésus revient bientôt. Botika mabe, bula na nzela Nkolo. Bokasa na Bible te, yango wana. Passage yango na Bible. Voilà Zersifo, nakomi na suka. Tobosana salon Native Beauty RD, hein, tobosana. Nakomi na suka salon Native Beauty Air. Salon Quand on Native prie, Beauty ne Air. suis pas la propriété. Il faut être propre, mes frères et sœurs. Propriété na biso ya manzaka ya suki, ezaka na adresse moko ya première rue d'Ilandof, nolo ya petit boulevard na confession, nouvelle confession ya docteur Tsongani. Toza na salon Native Beauty Air. Place moko ya bien, ya malili. Eza wana mpona ko entretenir ba papa, ba mama na bana. Merci beaucoup. Voilà, nga nakomi na suka. Là, je vois Petite Terre propre, Merveille Maluma. Et pourquoi pas, heureux anniversaire à ma nièce, Merveille, Botama, Botama, Tina 2025, 2040, 2070, Tina 2150, Botamaka. Nzambe wana batelo, akonde toujours ko batela yo. Sarah Malou, Kamba Kamba, maman sociale depuis les États-Unis, na kati ya ville ya Iowa, Washington, ba gros bisous koto zali mama leki ya moto. Ba tutu bolingaka Zersifo, Simplice Malonga depuis Angola, ya Nicolette Mbulu, petite terre propre, Merdine Chokele depuis Chypre. Ba mbote koto zali Zersifo akomi na suka. Pour les confrères nanga pas à côté, ba peso ba mbote, tokutana à la prochaine. Merci. Ciao.